Bote ba papa ba mama bisika nyonso bozili ba kwa kolanda. Magazine Pro Congo ya mokona lelo tika kimia ya nzambe e continue ko mena mabota e komi ngonga yango to mataka na bido na kati ya vue formation mokona lelo. Selon ba information zali ko circuler na ba réseaux sociaux, Félix Tshisekedi azali opéré toté ndenge media moko en place ya mboka na biso et pesi ba information. C'est mitingi pour la commenter. Depuis mercredi 9 mars, Barimer Moko ezali ko circuler na ba réseaux sociaux kaka ndenge boyebi ba réseaux sociaux na ba mwanza eratakate wa pepa ibazali ko tel sake. Le chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi di Fati de Nazareth ayebi na ko sibir opération moko na motema depuis mardi 8 mars kuna na Belgique. Bipai wapi azali ko séjourner depuis dimanche 6 mars. Kasi ebongaki ko la 24 heures après, pour la cause de démenti à la présidence de la République. Selon l'information publiée dans Top Congo, Bazali Kotel Sake, Mokondi République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, a dit qu'elle est comme qu'elle était possible opération dans Motema, bien que Akendaki dans l'hôpital Kuna Bisika et Zomiye en Belgique, pour la cause de la check-up dans le local de Bomesano. Yakoeba Ezalike, Barimer Oyo et Bimaki, dans la publication Moko et journal belge ou à Pepaï, Bazalaki Kotel Sake, opération chirurgicale à Mokondi à Congo. Et les cas qui quittent au Psimaye, comme Mamboka dimanche Moleki, n'a été moko ya mabe makasi. Nzoka nangambu ya famille, Bango Bazali Kotel Sake, le chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, Azali na ye na hôpital te, mais a profité qui n'a répondu à voyage à souverain, pour na kokoutana médecin na ye na Belgique, Pambate et Salaki Baton et Belé, Azaki Lissou sous consulté te, Kolandisama, emploi d'état na ye, Ozali Bongo, très chargé. Kasi nangam moussousou, Bosengeli koeba ete ba doute ezali kaka ko persister malgré des mentis au ya présidence de la République. Pambate voyage à Mokonzia Mboka na Belgique. Ezala ki annonce te ndenge kaka ezala ka lokola Bomesano. Na tongo mo kaka bakinwa balamuka. Bayo kake Mokonzia Bango asali mobembo na Belgique. Awa tolo bake. Ezali kaka ndenge bakinwa balobaka mai eninga na Pambate seki babwa ki libanga na kati. Affaire à suivre. Avançons seulement. Polobi. Cinquième SSC, Bayamba Maki est pas il y a président de l'Assemblée nationale Lembo Sopona Kobeta Masolo et Talibongo ba élection il y a 2023 ba détail na commentaire il y a ce meeting. Monseigneur Donatien Chole, porte-parole à la conférence épiscopale nationale du Congo, Senko, Namukuse, na le révérend Maurice Mondengo, directeur de communication, l'église du Christ au Congo, SSC, Namukuse, Boye Bake, Basololaki, mercredi 9 mars, na le président et assemblée nationale, Christophe Mboso Koudia, Botou Nangai, Ponanini, Ezalaki, Ponako Beta Masolo, et processus électoral, il y a 2023, na République démocratique du Congo, Yakoyeba, Ezalike, ba Fandelaki mingi mingi penza likambeta libongo ba contrainte o seni asilaka ko évoqué ezali bongo contrainte ya ordre technique financier pe sécuritaire na lolenge onde monseigneur Donatien Chole pe le révérend Maurice Mondenge bazali ko estimé que ba contrainte évoqué na fait de route o seni aibaki bongo na ko présenté et ko ki pe ko empêcher to ko sala été ba élection et le matin na respect à délai constitutionnel ndenge ezali prévu na décembre 2023 na boende ba memelaki mokondi assemblée nationale commission justice et paix église du Christ au Congo na oya senko na souci se moko yakoluka lolenge nini ko pesa solution na likambu oyo awa bosengeli ko ba ete nyonso oyo ezali se na souci se moko yakoluka ko bo ya glissement na 2023 kasi nanga mususu bosengeli pe ko ba ete Martin Fayulu Madi di président ya SID pe coordonnateur ya lamuka na occasion ya 13 ans ya parti politique na ye. Ayeba ki pe na ko mettre en garde ba dirigeant et régime actuel pour na kaka likambeta libongo glissement na 2023. Donc awa tolo bake ba congolais nyonso bazali cause la belle élection na 2023 ba boy na bango likamba koyoka ke ombongo ko salisa mapona mi ezala ki te élection de élection. Avançons seulement polobi et kole kalelo. Secrétaire permanent, il y a PPRD Emmanuel Ramazan Ishada, il y a ça qui message pour la côté les bela. Glissement nion ce coqui ko ça la manœuvre pour l'élection en 2023. P Azali Bongo ko critiquer état de siège. Ba détail na élément oyo.
Parti cher, il y a les sénateurs à vie, Joseph Kabila Kabange, parti du peuple pour la reconstruction et la démocratie, PPRD Namokousse, à travers secrétaire permanent Nabango, le professeur docteur Emmanuel Ramazan Ishadari, peut adjoindre Louquin Kassoung. Bah, participe qui, na activité et à journée internationale de la femme, Oyo Ezala qui organise la Ligue des femmes, il y a PPRD, il y a Kinshasa. Deva ba maman, na ba personnalité, il y a Nenanenge, il y a PPRD, Emmanuel Ramazan Ishadari, Azwa qui maloba pour na kolobe la position échangé y a PPRD na FCC sur quelques points suivants. Y a Liboso, Bazali côté l'aimé la changement, y a constitution, y a le 18 février 2006, par actuel régime, Oyo pona bango, et koza la déclaration y a guerre, Koutou, Azali na ye prêt y a ko débattre na moutou nyonso, pour na ko éclairer la population, ba lanterne nyonso Azali ko salima, pour na ko changer constitution Oyo. Y a mi balé, Azali penza ko senga respect y a délai y a constitution, pour na organisation y a élection générale na 2023 à Betagi PCT na mise en place y a nouvelle équipe y a CENI crédible et consensuel à l'obel équipe échec cuisant y a état de siège Oyo selon SP y a PPRD et Zali Penza absence y a planification y a ngoto Zali komo na boulou yeke na milinga milinga kaka ko continue po na makamu yesko keri étatique y a tax ram et zanga kite à l'obel ki yango pe wapye paye à Zali kosenga na gouvernement y a ba warrior ba réparé et puis ba yaba na ko zongi se la ba congolais mbongo nyon so ba esko kaka bango na ram a kondana ki ba anti valer y a gérance y a régime actuel na tribalisme concusion népotisme favoritisme na délégation financière et surtout na justice sélective Oyo Bazali ko vivre. Kasi pona ko suksa maloba na ye, azanga kite ko boka fleur na le président honoraire Joseph Kabila Kabange, Oyo Azali ko demeure toujours modèle par excellence na domaine ya respect des droits des femmes. Parce que a bandaka ko sala ba sacrifice Constantine nyoso pona promotion ya mwasi et sale mamalamu. Yango lokola Bazali ba soldat na ye, ba ko continuer toujours ko défendre ba droits ya femmes des générations de génération il y a pas perdu au Bakoya Nassima. Kaka nenge zelama ki epa ya ba Congolais ya mokili mobimba procès chebe ya boeba que dernier verdict que kozala bongo mukuya le 23 mars oyo ba détails na commentaire ya ce meeting. Nini yango esi la kate soki kutu film ya Yesu esi la po proses chebe ya esi la te bande konanga iboti kanep sabino ke proses ya baktiviste ya droit de l'homme Floribert chebe ya na chauffeur na ye Fidel Bazana e komi deja kokoma na suka pona yango après tribunal kozwa affaire en délibéré mercredi 23 février ne verdict final esengeli kokwe ya na boende commissaire supérieur Christian Ngoy Kenga Kenga na commissaire supérieur adjoint Paul Milamboe pe commissaire Jean Migabo o Bazali impliqué na dossier ya liwa ya bativiste ya droit de l'homme bakoye ba sor na bango dans deux semaines yakoye ba ezali ke Christian Ngoy Kenga Kenga pe Paul Milambo na Jacques Migabo Bazali poursuivi pour na détournement d'armes pe munitions de guerre association de malfaiteurs assassinat pour na kotanga kaka yango na boende ministère public ayeba ki bongo na ko proposer peine de mort pour na commissaire supérieur Christian Ngoy Kenga Kenga pe 10 ans de servitude pénale pour na Jacques Migabo pe acquittement pour na Paul Milamboe yakoye balisusu ezali ke na procès oyo tribunal ayebaki bongo na ko rejeter demande ya parti civil wapi epai basengaki babengisi na bango Joseph Kabila Kabange di le raisi na rambo pamba te kombo na ye ezali kotanga matango nyonso na minoko ya ba interpellé nyonso kasi tribunal ayebaki bongo na ko rejeter demande na bango donc rendez-vous le 23 mars pour na koyeba suite ya procès oyo avançons seulement polobi et kole kalelo. Et ça lit déjà 50 jours à mon coca depuis le président de la République. Félix Tshisekedi, il y a ça lancement. Il y a ma transacadémie pour les étudiants. Quand c'est le lot, à Tana Banzela, mon côté, mon nom, détail dans les commentaires. Oh, tout ça, les bino. Et ça lit déjà 50 jours mon coca depuis présentation. Il y a ma bus, il y a transacadémie. Et ça, le maca, et pas, il y a président de la République, Félix Tshisekedi, pour la co-facilité. Bah, étudiant, il y a République démocratique du Congo, dans le transport. Gouvernement, il y a ma warrior. Bah, fandaka, bah, boulet.
Nde bazwaka likanisi ya komettre en place projet ya création ya entreprise na kombo ya Trans Academy. Kasi tilelo, ba bus ya ngona banzela ya Kinshasa emona na yango te, ndenge moko pe na ba province mususu oyo bazalaki na liste ya ko bénéficier na yango. Toyebite soki pe bazali kozela projet ya Kin 03 ya Jantini Ngobila ekoma na suka tope ezali kosenga construction ya autoroute ebongo ekoma opérationnel. 600 bus oyo ezalaki kaka pona ba université na institut public coûte quelques étudiants bah ça la cabane démarche ya kokende ko kuta na chef de l'état pour que ba étudiants pe base à la parmi ba membres ya département o ba ko gérer Trans Academia de sorte que suivi na sécurité na yango ezala assuré très kitoko ka siti lelo ezali ko yebana te soki projet yango ezali bloqué na niveau nini po contre on dit à malamu ezala raté et si kapé na robombama yebi kaka bango moko. Kasi komona deja présence ya mokonzi ya mboka na masolo oyo. Elaksaki ke nyonso deja zalaki bien établi structure et fanda yango babengaki kaka chef de l'état ayako pesa cour d'envoi. Nzoka nde rien toujours désordre na désordre ba poste kutu nanu ikabona te bureau na yango pe ibaniti. Na ngambo ya bakombata ya IDPS ba bandi deja kolakisa misapi na gouvernement ya ba warrior po na koloba na bango ke ba manevre nyonso oyo bazali kosala esi batimbeli ba warrior ezali nango kaka koluka kosabote ba effort ya Fatibe Beton oyo azali kobunda po na changement ya condition de vie ya ba étudiant ya République démocratique du Congo. Kasi ba warrior ba yebaka ke soki kaka ane oyo komi kokena suka ba moni ba biso wana banzela te ba yebaka ke ba une des problèmes na ba combattant ndenge ba momba lobaka soko yibi biloko ambwa za na mbango po na rappel promesse ya babis oyo esalemaka epai ya chef de l'état Félix Tshisekedi lors ya passage na ye na université pédagogique nationale UPN na mokuse na 2021 et puis présentation na yango esalemaka na mois ya février 2022 oyo kasi tilelo ilo romorote donc mokonza mboka bwaka nanu misu na Trans Academia po komona yo ndezali salut dossier oyo ezali penza a suivre. Kulu na moko ebunamaki na sot mouton ya sa 9 mukolo ya mercredi 9 mars oyo 2022 entre beleve ya IPGP ya Itigombe ezalaki nde somo po moro na bango akufi. Tala, bokondi mateme, eza vre. Mobange na kulu na bleu blanc, e bunda maki na sot mouton ya sa nef, na ngambu ya komine ya Gombe, mukolo ya mercredi 9 mars 2022. Entre, ba elev ya Iti Gombe, na ba elev ya IPG. Bondi melanga, ezala ki nde mama na chambula, ndenge kaka bomo na rana site pa ya bakuluna. Ezala ki, plus de 2 minutes mokoka babanda yiko bunda, na ba mitu kakutu, e koma yiko banga roleka, batupe, ba koma yiko tala sen na musika, parce que degré ya mabange banda yiko bambama, ezala ki somo. Moro, ba oyo batye ba ninga fe, ba koteli bango tina ngamu, ba ba kimi. Me lola ba bituma bakuluna ezala ratanto plito, ba oyo pe, ba zwa ki mwata ya kutia fe, bango pe ba kimi, mais ben lève oh ndé bazaki tellement teti romo na bango ko lenda wana bazali ko ganga yo eloko ya te o eza biso to beta ramo kasi avant bitumba e koma na suka élève moko abande ko attaque sa calcul aza ko bima bibima bima ayo kaka kamwele na mutu ko mamago akoyi kambaki muninga na yazaki mupanzi aloroti mwana baba mai muninga na ye apusali pembeni pona ko simba ye ndenge kaka tomona ba film ya guerre tanga tali boya mwana muninga zali ko senye aganga ki makasi azoki azoki mamago bango nyonso batimbeli ke ndenge za boto ankesse ekomeli kamba ko pusa na pona ko memai entre temps ba misusu pe bandai ka ko lenda donc bitumba ezo continue o le rôle ya le général na bango ayaki penza mbangu yo botika ye botika ye malamoro asokiye abandi kokene na ye destination hôpital kasi lokola mwelo yango ezwaki ye na mutu esika ya mabe ekoma inde lisolo ya kwenda ki ambote c'est-à-dire akufaki mawa selon ba information toujours sur place ezake bana ya les deux écoles oyo babundaka awa vraiment le plus fréquent esalaka un mois te il faut mona chambula na bango mais yakokamo ezake na nsima ya sot mutu ya sa nef bomona maison communale ya lingwala ezalaka wana na ngambu kuna kankokolo mais ndenge nini bana oyo bakoki kobunda plus de 2 minutes mokoka ata policier moko ayakite oyo penza ekomi kosenga na baparent baye bakoveye sur bana
bana na bango et puis ba administrateur ya ba école bo mekana nu kotia ba principe parce que makambu ya sexta ya Saint Georges lorona bozwa ki ngona légèreté bota la résultat lelo kuluna en bleu blanc. Et Sandi Moko et Salemaki na concession ya SPT kuna na commune ya Gombe na kermesse ya Roger Ngandou le kala ki ndenge nini vondi ni tout cap na ba détail. Mikolo oyo nyonso soki bobeti tour en face ya Ifasik na commune ya Gombe na concession ya OCPT boko kuta kermesse na kati ya Roger Ngandou manager assistant personnel et puis porte-parole artiste et musicien JB Piana dit papa chéri bondi melanga et comment koyinda awa na ndenge moko ya makasi et comment kutu ko permettre à la population ya Kinshasa baya ko passer ba bon moment na bango awa kutu na ouverture na yango concert ya monene ya papa chéri moto pamba et betamara awa pona ko pesa coup d'avoir ya kermesse oyo kasi mukolo ya lobby mercredi 9 mars 2022 vers ba 18h ba tu bazala ki awa ebele plein ya craqué ba fanda ina ba stand po na koze la match ya Real de Madrid na Paris Saint-Germain. Mais entre temps, moi musique e bandai ko beta po na ko rafraîchir mémoire na bango et puis ba danse e bandai ko bi na ma awa na ndenge ali sekite. Kulumba, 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 mwe mwe mwe. Eh mon repé bandai ko bi na yeka mbongo na mibal, yeka mbongo na mibal. Ma mama ba wara boum boum. Baba luka boye moto e bandi ko pena na stand moko. Tango ba komi deja ko luka ko mama moto wana lokola ezala ki construit na batol malamoro ezui ya mibale ezui ya misatu nyo sezika kate e bandi ko zika. Masolo malamoro e bongwani e omi ya kokima ba bute nyo sezika ki kolera table ya ba masangana ba sucre. Na mabele. Bino moko bo tala ne bazali kokimisa mwa biloko misusu lokola ba congélateur ba kiti na ba mesa. Après quelques temps, population ezaki wana bayo kakaka pilon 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 baba luka batala boye bato atie sandi baye hey yo keba longona jela keba bazi ba misi batio na bango babandi koboma moto malgré bayeki na retard ba dégâts matériels c'est selemaki mais au moins basa yaki pema musala ya kokalme moto selon bilon ya sandi oyo ezakaka ba dégâts matériels de salemi mais ata blessé mon côté puis lo radié moto mon côté. Pour un rappel, Kermesse Oyo et Bandaka na date ya le 20 février 2022 Oyo mo bangé na concert ya JB Piana moto pamba e betamaka awa pour na kopé sa coup d'avoir ya Kermesse ya porte-parole na Roger Ngandou Oyo la kisa fidélité ya kovana na plus de 15 ans moko kana kati ya mouvement moko kolobela rapé kaka leader moko. Monisco a pesi bongo ba détail a topé éclaircir embargo d'armes aux alliés qui pesaient sur République démocratique du Congo. C'est meeting pour na ba détail. Contrairement à ba mwanza pe ba mavuba aux alliés qui beta mana ba réseaux sociaux pour na likambeta li embargo d'armes na République démocratique du Congo. Boye ba ke mission onisienne ba tomboli mongongo pour na kosilisa débat wana pour na yango. Monisco ba talisi ke li solo ya embargo na République démocratique du Congo. Ezali déjà erroné donc ba autorité congolaise. Ba koki na bango ko somba librement mando ki ndenge balingi. Ya koyeba ezali ke régime ya embargo ezali bongo ko prévoir na République démocratique du Congo actuellement. Ezali pona ko interdit de manière évidente forme nyonso ya soutien ba groupes armés o bazali ko opérer na territoire congolais. Kas ezali ko pesa nzela na ba autorité congolaise ya ko s'approprier na matériel de guerre o ezali bongo na litomba mingi pona ko maintenir ordre pe sécurité ya population. Kutu ezali na yango na restriction ata mon côté selon Monisco kaka pays exportateur nde asengeli ko notifier comité ya sanction établi na conseil de sécurité pona livraison sans causer la approbation ya conseil notification wana et kozala kaka pona ko s'assurer que mandoki o bazali bongo ko livrer et komeli ba destinataire prévu et non ba milice ya koyeba ezali ke embargo oyo ezali ki na yango te kaka pona ko empêcher ba kondi ya République démocratique du Congo ya kosomba mandoki na likambeta li bongo rétablissement ya autorité de l'état pe ya retour ya kimia kasi ezali ki pe pona ko protéger ba kondi ya Congo na nzela embargo oyo na soutien nyonso ko kai ko salema na ba groupes armés. Awa bose rappelé li sous na li solo ya côté que la ba rebelle mando ki ezale ki bongo ko sale mana ba généraux na biso est-ce que totangi kombo ya moto ya boy ba côté que la bino mando ki ndenge nini avançons seulement polobi e kole kalelo.
Population ya quartier passa kuna na commune ya Sele bazali ko kemba makasi na likambo tali au potable. Saroma wete pese mitingi pona ba detail. Lance la vie oyo ba konzi ya régie des eaux balobaka ezalaka makambu ya solo to kaka slogan pambate na ville province ya Kinshasa ba quartier ebele ba koma kaka kolela pe konyokama pona kozwa mai ya régie des eaux ndakisa na commune ya Sele bandeko ba fandi na quartier passa awa bandeko ba koma kotelenga na fort pona kaka kozwa mai nyonso po régie des eaux na ngam na bango misala mabe makasi lokola esika mutazali kokufa bat bazanga kate bota la mobi qui s'y a pas dans passa yé oyo et zaline forage bozali komona na bilili awande ekoma ekimelo ya bana ya passa poso ki yangote mobulu bota la kutu mama oyo ndenge afande ya chelo boko na litama azali komituna eloko nini etinda kaya ya kufanda awa na passa po akoma komona passa ya model oyo ebongo tangu topusana ki pembe na bango ezala kinde somo mama nini kaka posa kufanda na passa ezala kite donc to souffrir ko kitaka na makambo bazali kosala awa tobenga bango banani bazaba ndoki bazaba demo bazaba tobenga bango banani bazaba sorcier bazaba semi bantu naba joshe pasi ya mai biso tomesana na pasi ya mai bato yo komona papa wa ye acheli biso mai awa nga zao ke ekuti na ke musala na koya na lali na sima na tongo zo bima poke su musala soni faut que tati na muncholi kuna ko sukole après comme ça lokem ça na retard en tout cas ba konji arrange des eaux bo kitanda na mpasa na commune ya Sele pona kota la modèle population bazali ko souffrir awa e koza la malamu mingi soki bo pesi bango mai na mapango na bango bo balongwa na vie oyo ya motelengano bo yete ba ndeko arrange des eaux bo bongisa avanso seulement polobi e koleka lelo. Artiste, musicien, JB Piana, papa chéri, maman Kibongwe, paya ministre et sport et Serge Kondé, pour la kobeta masolo et ali soutien ya Léopard, ya République démocratique du Congo. Balopar, ya République démocratique du Congo, baza na match de barrage moko très important contre l'équipe nationale marocaine. Nada, ya le 25 mars 2022, oyo, na stade de martyr de la Pentecôte, na compte, ya qualification ya mondial Qatar 2022. Lokola, alinga kambo kanaye kolekanyoso, artiste musicien congolais, JB Piana papa chéri motopamba, akendaki, inde, tina ministère, ya sport et loisirs, wapiepai, aya Mama ki na ye moko, le ministre des Sports et Loisirs, Serge Kondé, accueille. Et zala ki tre ki toko kaka ndenge bozali komona. Esika bazwa ki penza tan ya ko beta kati kasi boye ba ke visite ya star congolaise JB Piana na ministère ya sport. Et zala ki pona kotali sa soutien na ye epa ya ba Léopard kutu azali parmi ba congolais liboso oyo balingi komona qualification ya RDC na Coupe du Monde 2022. Na yango boye ka ndenge papa chéri motopamba apesela ki. Compatriotes, j'aimerais que notre pays aille à la Coupe du Monde. C'est le souhait de tout le monde. Ben, si on s'y met, c'est possible. Lui-même, d'abord, il est très motivé. Il a besoin de renouveler. Il a besoin de faire le mieux possible pour que Maramori Liboso donc puisse se compléter. Car il y a mon nom. Tant qu'il est numéro 1 à sport, il y a moins à l'idée à bien et voilà, on va le soutenir. Boyende Ezalaka, likambu ya qualification ya ba Léopard, ya République démocratique du Congo na mat de barrage oyo. Ezali penza in affaire de tous. Na oyo sali, papa chéri, ola kisi penza. Oza mwana Congo, oza mwana Congo. Aya, aya, souve, aya, oza mwana Congo. Koutou moukolo ya match yango, pa Congolais balobi na stade de martyr, ba Koye mande banzembo ya papa chéri po na ko soutenir na yango ba Léopard. Bob Seko ya Foster Fwasa, journaliste ya RTNC, Salema Kibongo Mukolo ya lelo jeudi 10 mars oyo na kati RTNC pe levé accord et Salema Kipeka galelo. Faustin Fwasa tombi sa diaba à Botama le 19 septembre 1958 na Ngidinga na province ya Congo Central. Azalaki journaliste sportif emblématique ya Radio Télévision Nationale Congolaise RTNC na Mokusi. Enseignant na Ifasi
na Académie des Beaux-Arts, pe consultant ya communication et directeur ya ICA RTNC. Akufa ki le 11 février 2022 oyo, kasi mukolo ya jeudi 10 mars 2022, de obsèques ya nzoto illustre disparu et salemaki na RTNC. Na présence ya ministre intérieur Asselo Daniel, ministre ya communication et médias Patrick Muyaya, pe ba personnalité ya nere na ndenge. Modérateur Dieudonné Yanguma a pesa ki place pour na ba témoignage. Un jour, je vois face à entrer dans mon cabinet en me disant: Excellence, nous avons un problème. Il ne nous reste qu'un seul quart des retransmissions de l'RTNC. Il faut faire quelque chose. Je lui dis face à: Mais qu'est-ce qu'on va faire? Il m'a dit: C'est vous qui avez la signature, monsieur le ministre. Il faut tout de suite passer commande d'un deuxième quart. C'est ainsi que la RTNC va avoir un deuxième quart de communication. Après, bah, y'a qui collé, qu'en étape, y'a des pour y'a ma jambe de fleurs, koutou na moma oyonde, et l'élisa qui batou ma kasi, parce que parmi bananaye, moko a sali la ki enzembo pour na courandre ma dernier hommage na papa naye. Fasa tombisa, ou vous allez comme mon nom, Azali Ndundu, moi na aye, fasa tombisa, linga ki moana ou ma kasi benza, alinga ki emingi. Pena sima, mes ya kafu kafu ya kiko salema po na kotika molimo ya Faustin Fosa na maboko ya tata Nzambe pour que molimo na ye e kende kopema na kimia. Leve ya kor e ya kiko salema po na kokende kotika ye na dernier demeure na ye na destination ya Orevo a Kinshasa, donc na province ya Congo Central na cimetière ya chemin du paradis. Bo simba pe boye bake, Faustin Fosa mouta banda ki ba démarche ya changement ya logo ya sika ya RTNC pe à cela déjà ba démarche nyoso oyo ko permettre que ministère ya communication et médias ezala na tour ya RTNC na 8e niveau. Et puis proposition moke salema ki sur place qui à partir de maintenant ICA RTNC et échanger et la ta combo ya Fosa, c'est-à-dire et comme bongo ICA Fosa. Nayango biso pro Congo magazine pour présenter ba condoléances na famille biologique ya Moweyi pe na famille ya presse congolaise Mobima. Ba reporter ya Pro Congo Magazine ba kitaki na monga fula pona kosala constat ba quartier e belé ndenge nini bazali ko vivre na ba difficulté. Ba reporter na biso ba selebino elema oyo quartier Kimbuta na commune ya monga fula oyo mibongo na localité ya Kwamutu bande konangai boy ba ke population ya ngambu wana bazali ko souffrir makasi na likambo etali bongo nzela awa bondi melangai bazala kana banzela ya malonga te soki tembe bino moko bota la modele ya banzela o bazala kana yango ezali kaka ya mabulu mabulu neti kaka batu bazali na village songolo pakala alors que bazali nde na Kinshasa la capitale ndaki sanzela oyo bozali ko mona na bilili yango nde esungaka population ya ngambu oyo pona kokende na bokipasyon na bango kasi bota la bino moko model ezali bota la net awa ndenge mutu a moto oyo azali kobunda na pona koleka na kasi solution pe ikeleve na micro ya Pro Congo Mag boyoka communication na bango batu bautamba kwa banyama ba miye bate njela nde yango oyo bali kobongisa njela batu bazoleka ubasala nde njela toza na ba mama misusu toyaka kosomba biloko ana gara awa siko ne tosomba biloko na gara nzelo to banda kozala ozui moto uswate mutuka na biloko na yo ekomema obana na gara ti na kimwenza misio mais pour le moment biso ba mama tozomona pasi boy biloko il faut mema na mutu na mutu ango okoriskele msusu na berozio boye okoya obukana en tout cas tozo singa kaka na bakonzi ya leta bata ila biso nzela oya biso ya quartier Kimbuta donc moye za tete en tout cas tokosenga kaka na opération Kinshasa 03 et mekanam kokita na ngambu oyo po bana ya quartier Kimbuta na commune ya monga fula balongwa na monyokoli oyo ya nzela avançons seulement polobi et koleka lelo kaka awa nde na yebi ko atterrir na bino na kati ya vieux formation mokona lelo tika kimia na nzambe et continuer comme na mabota na bino kasi na pesa merci l'équipe technique pe équipe rédactionnelle au salle bino mo sala ki toko ndenge comme bino banda ko kasi ngai boré le luzolo na ko retrouver bino kaka mikolo zali ko ya ndenge na ifisa bino ngai mwana ba mama na lela bino wapi surtout na mwana bino ngala bino kaka lokola sentir dans l'orchestre